Bonsoir, bonjour. Nabalandi ya malamu tivinyonso esika bozali tika te nzambe tata amona bino abakisiba bino ebele ebele na nkombo na yesu kristu masiya nazala malamu tivi nazala simple mama nayebi eloko te yo kopesa ngai nga mpe nakopesa yo yango wana kaka ntina na ngai liboso na yo ndeko na ngai vraiment wana tozali kaka awa reveil ka spirituel nde ezosala bien soki nano osabona na chaîne oyo te sabone ndeko na ngai mpo torataka banotification na biso te verifie croche na yo ya notification na yo soki eza na batu petite ya mokie nde wana yo obandozwa ba notification na biso nyonso ndeko na ngai merci beaucoup na bayanga nyonso merci beaucoup na ba nouvelle abonné merci beaucoup na bayino so bo partage akabo e makabo komataka pote na nzela na bino nde malamu tv ezokende koyebana malembe malembe mokili mobimba elanga ezali munene me basali bazali mukie vraiment merci beaucoup esika bozali nzambe tata amona bino abakisela bino ebele kabali solo awa ezali réveil spirituel kabaka masolo ya malamu kokabaka penza masolo ya mabete pote na kati na masolo ya malamu nde wana tozokende nde wana tozokoba na kombo na Yesu Kristu Masiya merci beaucoup naza simple mama nayebi eloko te vraiment yambo ya kobandaka nyonso biso tobondelaka liboso e apres nde tokotaka na makambo nyonso toleka na esika oyo nzambe tata napesi yo merci parce que yo oza nzambe moyengebene ne tolama na yo pambolama na yo sanjolama na yo parce que oza mokonzi mpo topermete lisusu lelo naleka liboso ya bana na yo nzambe papa yo nde lobela bango lakisa bango nzela oyo bayebi te oyo toyebi te toyeba mpo te yo nde moto koeclairci biso nzambe na bomoi nyonso eza ya yo te longola aveuglema kati na biso tobeleli yo oregne na ntango nzambe nyonso aza ya yo te infiltre nyonso ayaka koanvute kodétruire mpe adikoa tozotelemela ye na nkombo na yesu kristu masiya akozwa place te nyonso azolona tozokende kodétruire yango au nom de jésus règne ya sérieux mondie mowa makila na o seigneur eprotege biso ebandeli mpe suka na kombo na yesu kristu masiya amen amen me bien aimé sans nzambe eza mobulu chaque vendredi toza na life na biso na 20h45 kota ndeko na ngai ekosala bien na bajournée mpe soki mpe naza na temps ete naza na mosala te nasalaka mpe life nde ezosala bien benga biso awa kaka na masolo ya bien nde ezosala bien bandeko na ngai bamama bapapa toza na baveuve na kinshasa toza na baorphelin na kinshasa ndeko na ngai sunga baorphelin ekozala malamu sunga veuve parce que soki veuve alie aza makasi akoyeba kobomba bana malamu sunga baveuve sunga baorphelin ndeko na ngai eza lipamboli ya makasi mama oza na elamba mama oza na sapata mwana oza na biloko ya bana olatisaka lisusu te oza na mpe mwa quelque chose mpona babana wana balia mpona mama lia ndeko na ngai malamu tv aza wana mpona bino benga biso ekosala bien soko okoti na malamu tv okotala baveuve na biso bazali nde molimo santo ndenge akokambela yo nde okoyeba lolongo ndenge ya kopambola e soki mpo olingi okoma membre na chaîne na biso ezali wana rejoindre biso ekosala malamu soki mpo olingi oparticipe de loin konti na biso mpe eza wana okoki kotiela biso ekosala bien nzambe tata akopambola yo esika bozali papa famille lombi mobimba esika bozali tika ete nzambe tata amona bino barido na ngai eza liboso na face ezali etikali mokie benga biso ekosala bien makasi wana tozali kolekisa yambo ya kobanda emission na biso toza na bavixi na biso confort bavixi oyo mama kozanga yango na ndako te bavixi oyo eza bavixi makasi na kosakana te na ntango na douleur ekosunga oyo na ndenge ya kosakana te bavixi oyo nyonso compon oyo kozanga yango na ndako te ekosala yo bien makasi toza na lwile na biso ya bere okarité oyo eza bopeto bwa nzoto na saki na yo biloko ekoki kozangaka te na butu mama nika na maboko tia bien lala ezala ta batata bapapa oyo basalaka batima maboko ekoma bango makasi lokola bangando lwile oyo soki ozokomase ozomase chéri na yo na butu alali na ntongo akolamuka maboko nyonso pete bayeba kakrae awa toza na poudre na biso bopeto bwa nzoto na poso nyonso benga malamu tv yango nga na tie eza libre esalaka bien makasi mama oyo toza na tube na biso bopeto bwa nzoto kandi na aloba
Maman, il y a un peu de temps, bébé. C'est que y a ma maman. Pinga malam TV. To bet, ot a to beta kati. Awa santa poe. Bima na citation y doki. Non, yoki maman. Bima na citation y soumba. Milo pa ba mvundi, eh? Oyoki? Eh, mvundi yoke soumba mafuta. Mvundi yoke soumba podi. Ya parola ou. A parola te. Maman, yebela. Elonge komo olo kwa angando te. Era ngoyu. Voilà, voilà, voilà. Benga biso awa kaka na masolo ya bien. Ndezo sala bien. Makasi. Ba fantasy. Ezali fantasy. Oh, na lati. Wow. Ezali. Bracelet open en latina bag na mo pe blo mato ina mo pe zali. Wow, mama ba bonga kaka. Mama ba bilongo la citation ya kubuka. Ndezo sala bien te. Wana na zali kolekisa. Nazana bracelet oyu. Eza bracelet ki toko na ndenge ya kusaka na mo te. Tozana ba bracelet pe. Tozana ba bracelet. Eza na ba couleur nyonso. Nyonso. Le boko no ka mama fe bonga eza ba couleur nyonso hein mama pene lamba na yo hein eh fwe ba kosala ka ba harmonie nde kosala yo bien makasi ko eza ba ensemble hein ko eza ba ensemble ezo sala yo bien kanga futa capture hein voilà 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 eza harmonie na bilamba na yo ndenge yo ko latela. Ils ont ça bien, ma casse. Et mon ami bien. Voilà, mon ami. Quand on a fait ta capture, on a fait des lingas, maman. Bon, tout souvent, et que ça bien, ma casse. Voilà, voilà. Et là, Teli, ils ont vraiment identité. Ben, Gabi, so kaka. Ah, on a là. Tableau à ma touille. Où est ça? La salle, ça a boué. Ensemble. Voilà, la belle kaka. Babi salandimbu, diandimbu, ozo lia ezaya yo, me ozo bomba ezaya yo. Te mama, bako le la yango na pete nyonso, mama, mkolo kune la mba wapune la yo. Ata kutolo ba ki buko na kende na go laba ma, bola tange la mba bo, ende ba yako yiba na bilamba kone sa gito kwe. Voilà, basamba. Voilà, zo sala bien makasi, babenga kaka, babi salandimbu, diandimbu, eza bako li, eh. Bakolier ya moko moko na kingo voilà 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 où est ba collier où est ba sié ba sié na biso yango yo kanga futa capture ndé ko sala bien où est ba collier ya mikié ba yo balingana bango bilo a minene té ba collier ya mikié so ko tioza futa capture to beninga na tin de lo na tin de lo ni où est ba collier ya mikie nyoso eza basi bakole ya mikie eza basi blo mato ya moko moko benga biso na masolo ya bien ndezo sala bien makasi balata akande kuna ngai lata bungangala ndezo sala bien makasi famille lombi nyoso esika bozali bongumela ndeko nanga ozo lata me ozo bongisa pe motema na yo ozo bongisa pe lolenge pote tozali bapaya na se na moyi oyo. Lobi mama tokuleka, lobi papa tokuleka, vraiment ezo sala kitoko te na kati na bizaleli mabe, na kati na lolenge ya mabe, na kati ya kobundisa ka baninga, na kati ya kotumbula ka baninga, na kati na bizaleli mabe, oyo eza selon volonté ya Nzambe te, ezo sala penza kitoko te mama papa, yebela ekozala malamu mingi, oh serso, serso eza kitoko makasi. Voilà, voilà, et je sala bien ma kasi mwana na Nzambe. Yo lobi oza mwana na Nzambe. Yo lobi osambe laka. Esengele bizaleli ya monguna, eza la susute na kati na yo. Bafui ya monguna, eza susute na kati na yo. Yo osambe laka. Na fui ya monguna na kati na yo. Oza anakani. Oza anakani ni. Kaya ya kwa yako sala kabatu ba desordre. To tele melo na kongolense. Benga biso na masolo ya bien elateli eza identité mama bonga mama longwa na citation ya kubuka ezo sala bien te atamukie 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 babenga kaka awa eza vraiment
réveil si peut-être comme une abisso qui tape mouki ba sa pas ta bouye pe serel mamouza kanango talent talent ernoso makolo pasie lo baso oza véhicule ozo ki ne ka ogare ok mais so oza véhicule te eza pe compliqué makolo ba te la santé ba ajo to comme ngou ah makolo comme pe ngaye to la ti ba talent tellement makolo pe comme ko sa la passe ki ta ka pe mo ki e ko sa la bien makasi voilà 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 ba ma papa voilà voilà o eza li papa ki to comme eza ya se hein na été awa ki to ko buya ne konanga benga biso na masolo ya bien des osa la bien ba bibo koko hey, babi temisa bo koko no mama lata lo lenge ba koko na biso ba tikila biso talaka kanza ku o ezali ezali puta moko na mutu na li puta moko na likolo beti na li papa una sandali na sac o memi fantasy nde na lati bo mama partout esika no soko kende partout esika no soko zala elamba o eza ezali nde konanga benga benga biso ekosala bien soka fota capture hein capture nde makambo soit qu'à faut capturer ça là bien ou on a nazali collègue sa maman bakanza ku ezali awa modèle na modèle tala et yo kanyo et ça l'a mis bien vraiment travailler tala bakanza ku maman benga benga ko sala bien maman mo kiswa za mwinda ona lati eza msuka na kanza ku mais eza pe na maman puta moi mingi hein na modèle opé na li puta opé comme net image mena java nangu eh mama elengi wapi mama tala ulati na oka moins cher mais yo penza obongi kitoko mama eh mama bongama ekosala bien makasi tala tala bakanza ko mama kitoko eh mama singeli olata obonga ekosala bien bima na station ya kubuka vraiment zo sala bien te balata ka bangala ka benga biso vraiment na masolo ya bien to sali yango vraiment na mideli moi ebele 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 tala likonga oyo hein tala likonga oyo eyukani hein mabenga kaka e sala nzimbu dia nzimbu oyeza ba maputa mabaya oneza ba mabamba bakanza ku na maputa nango oyeza ba robe robe d'antenne robe d'antenne na kusa na mwa mke robe d'antenne sala robe d'antenne olati penza bitungulu tozalaka na bafeti batiaka mingi maputa matungulu omisa elaka nango pe deja eloki mambangu so oza dena uniforme no ya kitoko oza deja bien couleur nde couleur fantaisie nde fantaisie olati bokangi suki kitoko hein otie perique no ya kitoko zomone na li papa ah mama obongi kaka obongi kaka ah toza so na tango susu te ya koluka ka soki ndenge nini partout yo kokota na bilamba na yo mama couleur nde couleur nde zo sala bien makasi babenga ka tala ba robe hein ba robe nde ba robe balata kaka mama benga biso na masolo ya bien hein ba mama na biso ba mama na biso eh ba mama malamu TV oye esika bozanza mitata amona bino abaxe la bino ebele oza ba robe plaquage tala ba betango penza kitoko na ndenge ya kosakana te et puis eza mulayi tina se ya makolo ba lata kaka eh mama eh lata na o moins cher oza na lelo ba oza na ba responsabilité ebele ebele oza si na tango kende luka ba robe soara ba 1000 euros te mama wana ko ba convertir o muna ba charge de komi biso hein banda ku banyongo makambu kidi kidi eh meme to saka effort obima ka bien ozala kaka bien lezo sala bien sa penda calcul la ta simple zongi sa culture na yo telemisa ngo penda mame kozala malamu mingi bilambo elata makata ata na hiver nga yango ka na lata meme ata na hiver na lata na fete na lata yango kaka partout na kinda na mindele balula nga nzela
na lata ngo pe na telemisa kiti na na ndenga osanga tita no lata pe na obima en tout cas pas faut se pena mais faut ta la pendo bi eh mama penda nzambe penda sala eh nzamba linga nga na za afike voilà yango yo ba robe yango yo mama ya kitoko na ndenga osanga na te sala photo ya capture au bengi biso ekozala malamu mingi mama na ngai. Eh, pas hier. Pardon. Moui. Nakoloba. Sengina mela moi maye. Et ça ka moi bien. Merci beaucoup na balandi ya malamu TV. Chaque vendredi tous en live na episode na 20h45. Yambo ya koleka na wenzi ya matete, pe yambo ya koleka na wenzi ya Kinga Side. Na kat na ambiance oyo malamu TV number 1, ayaka pamba te na yaka toujours na mbela na yaka toujours kote le misayo. Famille Lombi mobimbe sika bozali, tika tenza metata amona bino, abaksela bino ebele na kombo na Yesu Kristo. Ezana ndeko mama abenyinga awa na kat na mboka na Paris, na kat na mboka na Melin. Na banlieue parisienne awa na kat na mboka na Melin ndeko mama telema zala mayele ndeko mama kozala susu zo bazo bate vie ya kozala yo moko na ndaku na bana eliko ba faiblesse te eliko ba okokota lola te eliko ba te ke yo za na tort na mokili mobimba non mama longwa na complexe wana zala tete haute tele la nzambe na yo nzambe moko ayebi lolenge nini ako riante yo na kombo na Yesu Kristo masia izan ndeko mama oya bengi ngai ndeko mama o asambelaka makasi mingi ndeko mama o aza chantre ya nzambe ayembaka ndeko mama oyo ate ya kapé na ba hôpital na ba nzela partout basalaka ba campagne lolenge ezalaka mama oyo vraiment azali abonné na ngai na biso makasi awa na kat na chaîne o na malamu TV vraiment to benga na kapé tout le temps vraiment mama o likambo nini e komelie mama asali 20 ans na kat na mboka na Melin aza na bala na epe misusu bakoli misusu pe bakolite mama avandaka ye moko na ndaku na ye na bana na ye libala na ye ekufa aza ye moko na bana na ye vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira neko mama o libala ekufi bana bazala ki mikie mama bokoli bana na ye bana bakoli avandaka na ye kaka ye moko sedi mama oyo azaka swata na chérité azaka swata na nzonzingi te mama o atika la bongo na bana na ye akoma kubondela ayelaka volonté nzambe sadi mama o azonga vierge na bonzambe mama o azonga vierge mama o asukula bana makila na Yesu Kristo mama o atika la vierge azasu na posa ya mobali te eloko moko te atikala na ye ndenge wana ne mama o avivaka na ye bongo avandaka ne bongo asaka ne musa na nzambe ayembaka na ye eglise akina ne pe kote ya parsi parla lolenge nzambe azo ko rien te bango na kati na etonga na bango nde mama oya vanda boye na kati ya immeuble na bango en face na porte na ye mama o bazui voisin hein voisin asika a koti voisin wana koti nde kuna biso pe kaka congolais mebele meda le senia bizaleli o biso ba congolais ba congolaise tozalaka nango partout tozalaka soko yuka muta lobili ngala omuni ende kuna yo o koti corps, nam, esprit, de konanga esengeli ko sala très attention na makambo yo. C'est vrai, moutoumso ko mouna zolo ba lingala na za yote. Moutoumso zo mouna zolo ba ki ntandu ndeko na yote. Moutoumso zo mouna zolo ba ki luba ndeko na yote. Yo zo mouna ndeko nome na kacha sana l'autre côté. Esengeli relation nyoso yo ko sala, esengeli o prendre prise de conscience. Oye ba nanu moutouana, oye ba pe kati na e pona moukona lwe zande kati. Ndeko nange za kati. Esengolo yeba kati za ndenge nini. Kati zo tambula ndenge nini. Ndeko za la malamu mingi. Bimana distraction ndeko nangai. Bimana distraction mama papa. Ndeko za la malamu mingi vraiment. Mama wazana distraction te. Ba yiko kota voisin ba koti. Voisin koti kaka ya papa. Ye moko mwana mobali mariete eloko te ah ndenge ba tambula ba bimaka na se na ba immeuble amoni mama oya lobi lingala papa oyo aye vers mama oyo ah olobi lingala ndeko nango ozamu lingala ya wapi ya Congo Brazza ya Congo Kinshasa mama olobi na za ya Congo Kinshasa papa pa lobi za ya Congo Kinshasa papa bandiko sola na mama o papa olobi na mama o aza pasteur papa pardon aza prophète
Papa aza lobi aza prophète mama pa lobi gwa radier le kumwe zonga epai na nzambe voilà ba komi ko pesa na bambote et après siko mama papa oyo ayebisi mama oyo alobi mama nalingi to banda kusambela na yo papa mama oyo alobi ah papa kusambela babuya ate mais basambela na mutungulu ngulu te yo sambele pai na yo ngapi na osambele pa na nganga na za église na nganga na sambela yo poza na église na yo osambela ka basambela ka boete na mukola lelo ya kosangana ka na mutu boye bosang bosambela na ye ezalaka bongote papa oyo lokola kaka nde bazaka na ba idéologie na bango ya ko flaté ba mama tout ça mama zalaka pe un peu discret mukie eliko bate soko vanda ka yo moko na ndako ou bien mobala kenda mutu nyoso yoko mona na fana nga moko na sala nga mona bana nga libale kufi c'est là ou pe ba buzo fungula ka ba porte parce que mutu nga yoka ndengo na ya mabe a esiko nga na ya nga esiko nga na ya kota na nga na ya kolia ka mikate na nga na ya kusaka ba ventile na nga non mama zalaka pe discret ato zalaka yo moko bo batela na pe munoko bomba pe nanu eliko bate munyoso kaka na sanga moko eh mobala kende mobala chikanga na bana na bula banga moko te zala discret e kuzala malamu mi voilà mama oyo na papa o papa akomi ko déranger siko mama oyo papa oyo akomi ko déranger mama oyo na ndinga osakana te papa o siko lokola monique a sentir que mama o azaye moko na ndako a sentir pe na ba misu na bangwana ba monaka a sentir que mama o azaye moko mama o avanda ye moko azakana mbali te doki ngande na ye boye mama o dofuna kuanya kuana na ndinga osakana te parce que a kote la mosko na nzela ya bonzambe vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira mama boke bana ba prophète boke bana batu boke bana mibali o yebeli mutu na makolote mama ndeko nanga ekozala malamu mingi tuna na volonté nzambe tala mama oyo aza deja vierge magabuta bambula nyoso ebela sali asangani tuna mobalité asa misukulami ameli ba gene ameli ba intercession ameli ba veiller butu pe moy kaka na seconde amuke olingo kuisa boyambi na onyonso ndiko mama zala mayele ekozala malamu mingi njoka papa wasa mon étoile pa mama oyo mission na ye aya ko dépouiller mama oyo ayiba ye eloko wana ayi doka yiba ye eloko a travailler déjà papa o bandi ko menacer mama oyo ba bandi ko tcha mama oyo ba morale tout ça et tout allez ndeka babata mana si manzambe ayiko yisa mama oyo alobi mama nalingi nzaba lobi na ngato sala retraite na ndako kaka biso mibale vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Malamu TV na mwani benga biso awa kaka na masolo ya bien. Nde zo sala bien. Mama papa fungula matoi. Nde siko ba piège zali. Tatu ya lobe lingi basa la asa la retraite na mama oyo. Kaka bango mi balé. Mais bien aimé dans le Seigneur, la Bible déclare, il n'y a pas le rapport entre les ténèbres et la lumière. Papa Oazo luka basa la retraite na mama oyo. Parce que papa Oazo a mis ça la mabé. Tant que mama Oazo ka fongola ki porte, ou soit nanda kuna ye, ou soit nanda ka papa oyo. Et si ka papa Oazo linga ka envoûte mama oyo. Et si ka papa Oazo linga kita mama o kiloti na ye. Et si ka papa Oazo linga ko sala maka mama be andenge bele, et si manango a filmé mama oyo, si manango a ko sala mama o ba chantage, et so ki o lingi te au lieu qu'on foute un bongo te n'a pas besoin de vidéo n'a pas balancé et boy na boye ma cambe belende ma cambrizo les canassé na mokilio mama papa retraite ba sala rango ba binomi ba leka boye tata oyo yebite mutu oyo yebite yo vana déjà 20 ans ya ye na yeko ya ataku tout 2 jours et ça vraiment compliqué na ba citation oyo bato bana ba courage moko na viso ko moni mutu courage le ki makase pe moni mutu moko zo kanga makanga makanga bana yo kaka esengeli au point de prise de conscience e kozala malamu mingi mama o amoni ke tata akomi ko tungisa ye mingi mama oya sambelaka mama oya panika kite mama oya be a lobake lo kote mama oyo ati mabolongo na se alobi nzambe immeuble onga na sombi yango te nga na futelaka ndenge pe mutu aye ye pa sombite ye pa futelaka nzambe na lola tata oyo ayeko kota awa
oyaza soi disant mo sali na yo oyazo proposé ba biloko nyonso Seigneur montre-moi identité na ye mission na ye nini na kat na bomo inangai et loko nini ya moina bomo inanga ah mama papa zala mayele omoni mwasi ya mayele omoni mama wa yebi nzambe azana bana na ye moko alingi buzobate mama oyo akoti prière mama oyo abondeli aleleli nzambe na ye ndi mama azolala azo lota papa oyo azo beta ye na sima na biso basi donc azo sakana na ye na sima na biso basi mama oyo ko comprendre ke tata oyo azana misala ya mabe tata oyo a ye po a depuye ye po a longule ye po moto a fe lobi a balanse a fe lobi mama o akoma ye loko pamba akoma inutile a batami na sima bible ya ndeko nanga zala mayele zala discerne discerne maloba nyonso discerne langage nyonso discerne makamu nyonso elikolo bateke lokola yo vanda eto sanganaka na mobali te alors tango komona mutu nyonso nge di kaka omona mutu nyonso yembe di kaka non zala na respect nzambe batela nzambe nzoto na yo nzoto na yo eza temple ya saint esprit partout esiko zali mama papa soko beleli nzambe nzambe longolanga bapusa oyo nzambe akosunga yo nzambe akolongola ngo okomona normal mindele baloba ba docteur balobi mai ya bana mibali et comme ça ka mama sembe sembe et comme ça ka mama bien wane za bangulo lenge batangeli mais loko e comme ça ka mama sembe sembe et loko e comme ça ka papa sembe sembe iza makila na Yesu Kristo mama mila kama kila na Yesu Kristo papa mila kama kila na Yesu Kristo milimo nyoso ya kati milimo nyoso ya mabe makila na Yesu Kristo e ko sokola yo corps na esprit ba docteur iza théorie batangi na mokili oyo mais saint esprit akosunga yo akopesa yo mayele makila na Yesu Kristo ekongalisa yo okokoma jeune okokoma bonne mine okoseka seka saint esprit ekopesa yo makasi mama bima na ba langage avene o soko mukolo o vandika kaboye sadila ntoto eyuka ba langage ba deuxième voix sadila ntoto ekopola nango soko zoka ba biloko ndenge wana ezali ba ba deuxième voix ya nyoka saint esprit nda kosunga yo kufa propre mais ko kufa n'impudicité te ko kufa te ba ya ko violer yo ko kufa te ba ya ko ficher yo bato ba komi ko ficher bato ndaka bato zo kota oyebite caméra ni za na kati wana yo zo kasa ke zo sola na mutu nzoka mutu na mission na ye azo luka kaka po filmer mutakala na yo azo luka kaka pa yo kama loba na yo eza ndenge na ye ya kuzula mbongo mama e ndaku nino kotaka papa e hotel nino kendaka mwana e ozo tambola wapi zala mayele ozo sola loba likambu ozo sola beta mingi leloka ya masolo ya Jana Pierre na Marie ko beta susu masolo ya batu te te ya kaka batu verse boye lobi boye wana ba mimate mais soko lobi kaka Antoine asala kiboye kuna bazongisa kiboye kuna bazo filme faut connaître la vérité et la vérité vous affranchira mama okanda esanto yeliye ah nzuka voisin o nda ye voisin o aye na mission pona koya kokota na bomo inanga mama o ya localiser papa oyo corps na esprit mama o ya landi papa oyo papa oyo amuna mama na se apesi mu Congo ali kota la susu mama ote akomi ko kende viti viti parce que batu o bayebaka batu bayebaka soka ye na mission ya koya ko take yo azomona yo azomona lembo na yo ka bana nzambe nde bo negijaka makamu na bino conduite na bino nde bo negijaka ngo mune so sala pasi tango mona mutu karakter mabe muta zo boude yo gratuit o salie lo kote azo boude yo azo yina yo il faut yeba be ke mutu aza misala mabe il faut yeba be muto yo alingi nde do yondo za likolo na ye ao lingwa sala on de change nde konanga ko misala échange gratuité telema pour te battre ya bo il faut ba bongwana mission na biso pe ba na nzambe poto longola bato na monde wana ba ya ikat na nzambe ko mitika te mama oke ne ko mitika pa nyoka nyoka sambusa yo nyoka filme yo afi ba komi ko menacer ba mama boni ba menacer bangwa obima kina muto basi ba filme yo
caméra se vendi wana siko bazo menacer yo pesa mbongo soko pesa mbongo te toko balancer ba papa boni bazo filmer ba la ba papa bikota kota na ba chaîne okokota na chaîne balobi fungule direct yo po funguli tiali koloboy yo po tie zongi saboy yo po tie basi ba filmer yo okende ko lia na ndaka batoka lo koso ba papa bolia ka bien te so papa mama la bino ba lesa ka bino te soko moni balambi lo mwa liboke na nini wana ko lia masolo basi ba filmer yo siko zo banga ba ko balancer po mwa sino ndaka ko mona nde kuna nga tambula malamu e kuzala malamu mingi mama o asali fier parce que atuna ki nzambe di boso eli ko lo bate synonyme ke uzayo moko tangu yo uzayo moko na bana exactement yo bando tuna nzambe Zame pourquoi citation on a beau moinanga? Pourquoi na tika dinga moko na bana? Pourquoi mo bala bo ingai? Pourquoi mo bala kei? Nzambe za nini? Na uta na linye nini? Yuta ngozo ko questioner nzambe. Yuta ngozo tuna nzambe. Nzambe de kuna zo kende kolobela yo. Nzambe de kuna zo kende laksa yo. Bima na distraction mama. Eli kolobate bato nyo bazana ndaka mabala. Bamuna na bango mielte. Bazo muna pepa makamu na bango. Bayo yebisa yo te. Mutuna mutazana makamu na ye. Mtutuza ya bitumba na ye. Bunda kala na puye yopi bitumba na yo. Yangwana ndengo chikali na bana bango moko. Esengeli yo yeba puko chikali na bana bango moko. Pona nini? Paske bato pi bazana ndaka mabala pi bazana ba probleme. Mtutuza ya makamu na ye. Mtutuza ya ba probleme. Nanya zangi probleme. Tata mwa sasa na problem a love. Mama leki sasa na problem a love. Yaya sasa na problem a love. Noko sasa na problem a love. Yopo sasa na problem a love. Potika liyo moko na bana. Vous connaîtrez la vérité. Et la vérité vous affranchira. Malamu TV number one. Benga biso na makama solo ya bien. Eza na ba mama ebele. Baza na buzoba ebele. Mama, kosa la permis. Eza lola te. Kosa la permis, eza miracle te. Mama kota oto ekol. Sa la permis. Munde la laksaka kitoko. Zwa ta na yo. Sa la kod. Sa la permis. Somba voiture na yo. Ba voiture a 2000 euros ezali. Ya 3000 euros ezali. Sa depa ya model na yo. So po linyo somba ngungu koe. Eza ka yo mama eza makasi na yo. Sa la ndimbu dia ndimbu. Mama tika na sita. So paske zana ba mama ebele. So ka munika mobile ya zana voiture. Mama wana mi pesi. Po basa ilaka iba course. Nasima ba course. Ba sili siko kwanza yo na ndenga osakanate. Osopa nipo na ba course ya 100 euro mama. Osopa nipo na 50 euro. Osambu si dinite na yo. Olongoli dinite na yo. Ba mama msusu kutu bazo leka bangonka. Po na mabumu mbambu mangombe. Na ba senegale. Oba mine pola ba jon. Salite. Mekaka po na teka kambisi. Po na teka kamwa. Mabuma ngombe, pwa pesa koka mabuma ngombe, mama pesa leka aboyi. Ba kwanjiye penza bien, mama. Idante no eza kanini mama ya modela aboyi. Mama ya modela aboyi oza ndenge nini, elo bana mbongo, bana na yo. Ozo lesa bango mbongo nini, mbongo ya malediksyon, mbongo ya masumu. Mbongo ya salite, lobibana na ba problem, lobibana na bitumba, mama esengilo luka, deliverance mama ya modela boye. Mama yo kokakate, yo kapena mama zo loba, ngana kokakate, nga kokakovona e, nga kokosa intermédiaire, sana sangana mubali. Oh, mama, ozalo lenge nini? Mama ozana mulimo na mbwa. Mama ya modèle ya boy, papa pe ya modèle ya boy. Oza na molimo na mbwa, esengeli o luka deliverance ko za la malamu mingi. E loko na tango yo za na ngoto za na ngote. Cela lika musa la volonté divine. Cela lika musa la volonté de Dieu. Tango yo za na ngoto za na ngote. Siko kende ko kende ko jot kina wap. O kende ko jot kina na babilo ka bat. Ne mwini ba mame bele ba kimina mibale ba komina mibale ba sénégalais. Mama mi susu kutu ba kumine mbela ba senegale, opo ba senegale, baza penza, ya koktonda, oya biso ba kongole, baza soka kosoli, e bimi. Tala nivo ya ba mama, tala nivo ya batu, olongwe kinshasa ti na Senegal, olongwe kinshasa ti na Mali, bo pona ka plasa kokota te, paske oyo soko a kosoli, a lembi, me oya kuna, soko wa kosoli, yonde fo kima. Mama ya boy. Sengeli luka deliverance. Mama ya boye, esengeli vema o telema na prière e kozala malamu mingi. Milimo wana ya bachuya lai. Ne ba via ba tebele bebi. Batona bachula e wana boye makamba zaka nango. Boye biloko bazaka nango. Oko sangana ka nzoto na mutu nyoso mama. Na mutu basangana ka na yeto ko sangana na ye. Buzaka tana somo te. Eh? Tala
ande ko mama na biso oyo. Oyo asali fier ya mama. Oyo asali fier ya bonzambe. Magre 20 ans ya séparation na papa ya bana na ye. Mama oyo azonga na ye bongo. Abala na ye lisusu te. Atika la boko la bana na ye. Mama oyo atenye. Tala monguna. Ayoko tindi la ye e bakatana na kadi ya mpemba. Po esika yebike mama oyo asakomi propre. Po ayako depuye ye. Mais mama oyo. Tango atuni nzamba. Nzamba lobi non. Ko ko mekate azo ko pupula yeboye c'est dit muta azo beta oboye na sima na biso ba mama aza na besoin na yote aza na besoin na yote yango wana ndeko na nga mama zala mayele ko zala malamu mingi sala permis mama s'il te plaît attends soko zana permettre lelo ba iche komi ba igwe komi soko betika na application surtout biso ba tokuti a Paris vers oka avec ememio place aux okende aller et tout biso kout na Paris 10 euros. Aller et tout, 20 euros, au commun a fait ce qu'on a kende, pe au zongi. Nde konanga, batte la dignité. Dignité zelo kamala mou mingi mama. Dignité zelo kamala mou papa. Ko lingate mouta ko longo la o dignité. Mouta zo ko longo la o dignité mission ni yazanan. Mouta linga ko yiba o etoile mission ni yazanan. Yangwe singlo zala mayele, bazo filme batu. Ba mama e, bazo filme batu. Soko meki, mouta kala na yo, e sambwe wo. Papa, soko meki, moutakala na yo, et sa bezan na ba mama e bele na mbatate bele, ba mitakala na bongiza na kata bat, bazo menase ba ou même na ba telephone. Toko balanse, bako mako fouta mbongo chaque mois, nde konanga za na mayele, bato na bazan na lulengi bele, bayaka na lulengi anzambi, tala mama oyo, prophète, eh? Oh prophète, mama lulengi nini yo prophète inabino, alo bano ke, nga moko founa soukula yo, oh founa sa ilo delivrance ingana yo, bouche à la bouche, ah, mama, nzambe nini yo sambilaka matea nini yo yoka mi mata ba boti ba pesa kyo education te ba lobila kyo te biloko nous ces ba pratique ya mabe eza ba tia misala ya mabe nde ba zuya pona ko bebisa mokili telema ekozala malamu mingi e mama o ayebi ko longa papa oyo tula mwisi ya zaza aliko pesa susu mama o mbotete aliko so susu mama o te parce que alongi mission. Voilà, moi, Nanzambe, okotambo la bouye. Et sengeli o longa mission. Et sengeli o yi babango na ba tic-tac-tic na bango. Et sengeli babango na lo lenge na bango. Mobali mousou ako yi la yi yele na forme wana. Mousou sipa ko yi na lenga bambongo. Vre bogara o saranate. Atia zazu na lenga o saranate. Chemizi nzengele na lenga o saranate. Chosa sapatu o talate. Bongo zoye na voiti. Ah, mama na banyo la kusakana te. Mama bako yelope na lolenge wana. Bako yelope na mbongo. Tala mtu wana mbongo ya kusakana te. Apesa tala te. Mwa wa apesi mili. Mwa wana apesi de mili. Mwa wana kutasomele o lupang. Mwa wana somele o kutu vwati na chase. Me azana mission. Ayana eloko. O ayeko luka na kati na yo. Eloko isa très important na mama papa. Relasyono sou yoli yuko sala. Tuna volonté en Zambie. Kati. Mission nini. Parce que ba te bile ba otambula boy. Baza ba esprit. Baza ba touté. Baza na mission. Bazo ya ko luka. Nani ba ko dévaler. Ba ko dévoler. Nde konanga. Tele mana kat na prière. Ba memayote. Ba longolo voilité. Ba kene na omusika te. Nde konanga yko za la malamu mingi. Tele mana kat na prière. Banga nzambi, ikuza la malamu mingi. Mukile kumi na baje ebele, bimana je ya munguna. Okwea na pieja munguna te, ikuza la malamu mingi. Voila, isona ya kina nguyangoyo. Mama uwa yebiko longa, alongi na makasi na yemo kote, alongi na makasi na nzambi. Paske pe aza mwasi, model tata uwa bandai kocha ye presyon. Model papa uwa yebi a jenesti na apokalipse, a yebi makamu nyoso, menzuka iskru. Azo ya kukiskroki ba mama, pona na Bible. Alors tata ya modèle aboué. A skroke ba mama bon na kat na France. Kinduma na kat na France ba kina sou na hotel te. E koma ya ndaku moui moui. Papa moka yako lela kayo, masolo, olambeliye, tout ça. Mama solitude za péché te.
Mage bibi ya solo bibi lobi vome mi bale ke yo moko. Me mi bale ango ezala selon la volonté de Dieu. Ezala teka paske ngulu ngulu boye mo mi bale oya kota diabou. Surtout ba pasteur o na ba evangéliste bazo samelaka ba maison par maison de kunanga. Faites attention. Nani yo zo kota nandaku. Muto zo kota nandaku zo kota nguma. O zo kota nyoka. Ayeko zo bantene. Ayeko zo piste. Ayeko anvuto na kat nandaku. Telema kende ko sambela yo moko neglize. Yo moko luka nzambe na yo, yo moko za an experience, sa l'experience yo moko na nzambe ne ko za malamu mingi. Ke bana bi kota kota, ke bana bi loba loba bino ba mama minoko, patrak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 
elambe vandie, lipute vandie, ba couleur mo rare, hein maman, au koti place aux zaka yo moko betin djebeleke, ba otala yo, et fantasy op ezali, na sa bracelet o ezali, ah, maman tala kaka, eh, benga biso, zwa fota kapti, benga biso eko sala bien makasi, so ki ye soyete, tokute na ben mission sousou, au revoir.